bande les 14 fièvre moko etakaki ngai tina minute na telemi ezali na ngai mais longo na nzambe na yebisaki nzambe te soko ko permettre na telema kaka na fièvre wana kaka yo soko ko silisa ngo pe na telema liboso libota na yo kaka yo mais na yebi que soko yo ko permettre que personne continue alors wana okotika ete satana beta maboko pe yo oyo kasoni mais na limite que yo kaka soni olonga kaka bien aimé na tongo na lelo la vandaki na meli mai ser musa likani na ndako bisenga bi melaka na tongo susu ba gobele ya mai na vandaki ne ko bima kaka siko na yekat ne siko yo vraiment na moni nzoto eteleza malamu alléluia ya mona ngaki na kumisa nzambe to bondeli Seigneur lokumu ezonga lisusu epai na yo nzambe na lola nzamba tonda nguya tonda makasi nzamba bomba kapa batelaka nzambo asangisi biso kati ne sikoyo mokonzi koya kati ne sikoyo alaki makasi na biso te makasi ya baboti na biso te me ngolu ko ute pai na yo poete ba mingi pe balobaki te bakozala lelo bakoki kozanga te makoki te koya kati ne sikoyo kolo toyiko kabola maloba na yo mona biso bongisa mitema na biso mokonzi olona oeli semence maloba no kati na mitema na biso maloba na yo ezo esika kolonga kotelema liboso ya peuple na yo na ali nani na kokite kokisanga na bonsambe na yo tondisanga na molimo no mosantu enfin que nyonso na kolobeza la pona gloire ya kombo na yo na telemeli nguya nyonso ezali ya molili nyonso etosaka bonsambe na yo te nguya nyonso eli ya satana na rendre yango impuissant Seigneur na beleli bokonzi na yo eya volonté na yo ekokisanga du début jusqu'à la fin zala nzambe na biso na kombo na Yesu nde tolobi amen amen nani mokonzi na biso betela Yesu wana maboko makasi bien aimé mbula te ebangisa yo mbula te bien aimé tem na biso munene zali kati na sikoyo eli na Jean 6:68 oba ko bana biso te à qui irions-nous tokokende pa ya nani poni toza kolobaka boye pote moko na moko aza na pasi na ye tovandi na biso moko na moko akomona difficulté oana ngo souffrance na ye moko na moko akomona ete lolenge nini na kobikela lolenge nini na kozwa kimia lolenge nini na kobalela lolenge nini na kobotela lolenge nini na kovoyager lolenge nini à qui irions-nous alléluia mutuna bana na nzambe toza kotuna bapasi tondi kati na biso toza kosambela me biyano eza koya noki te tokomi koloba nga na suki te nga na kosala boye na bimi boye me pokwa na lelo oyo thème na biso yadi ke le Christ a ouvert un nouveau chemin Yesu afongoli nzela ya sika pona yo mondimi pote yo aliko luka na kokende wapi na kobikela wapi na kotambola nzela nini na kosala lolenge nini pona likambo songolo me Yesu alobino poko na lelo oyo te afongoli nzela ya sika pona kaka yo zwila lobiko alléluia pona kaka yo zwila lobiko bien aimé yo oza kolela yo oza komona pasi oza ko yima okomi kozwa ba décision soki mbulu esili na moni rien na komela poison te soki na bujuli bala te na kokota ta deuxième bureau te boye na boye bien aimé mais yoka lolenge nini Yesu ko yoko lengo za kolela ka yoka lolenga lobi biso na Jean 14:1 totangi na ser na biso mamita Jean 14:1 verset moko kaka Jean 14:1 totangi na kombo na Yesu. Jésus dit à ses disciples: ne soyez pas inquiets, croyez en Dieu et croyez aussi en moi. Alléluia. Balobi na biso ete na kolela na biso boye Yesu aza koloba na biso abi mitema na bino etungisama tovandi na biso mitema na biso etungisama te tolela te totalela kaka ye soko ke na version musuku na babike que votre cœur ne se trouble point motema ya mwana nzambe komi ko patapata e komi ko yima motema eza kotungisama me Yesu alobi te na makambo na bino nyonso na oyo boza koloba même boloba kango
bango na kuku, même boloba kango na kobombama, ba décision boza kozwa ya mabe, mais na lobi na bino, mitema na bino etungisa mate. Alléluia. Botalela ngai nde lobiko, ngai nde nzela. Na problème na yo wana nyonso tu. Et so to kokita na seto kobete, pona nini Yesu alobaki lolenge wana? Pona nini alobi na biso te mitema etungisa mate? Mais ali nzambe oli mokonzi ya milimo nyonso, ayebi milimo nyonso, tuloba na ngai amen. Ayebi makanisi yo za koloba, amoni kati na biso, oyo za koloba, ngana za kobala te. Ndenge ni na moboli ba za kuya te. Te ngai chômage eleki. Te ngai célibat. Te ngai stérilité, na kobota te. Banda to na tobala naki, mabote za kuya te. Oya lobi te ngai maladie chronique oyo, ngai situation boy na boye. Yesu aza koyoka nyonso. Ya mwana lobi na biso te, mitema na biso etungisama te. Totalela kaka ye. Na ba problème ne soit nango bien aimé, totalela kaka ye. Mais yo linga kotalela ye te. Oyaka no kosambela, oyaka tango nyonso l'église, mais pour totalela Yesu, te linga kotalela ye te. Mais poko na lobi te, talela ye na situation oyo za nango. Alléluia. Ce qui toke na Jean 3:16. Jean 3:16. Jean 3:16, totangi na kombo na Yesu. Oui, Dieu a tellement aimé le monde qu'il a donné son Fils unique, ainsi tous ceux qui croient en lui ne se perdent pas loin de Dieu, mais ils vivront avec lui pour toujours. Amen. Alléluia. Jean 3:16 pour le banabiso était. Nzamba apesaki mwana na ye moko na likinda, apesi biso ye, alobi oyo nyonso akondimela ye. Ndenge Bible ekoloba, quiconque croit, mengana kosepele te, esika ya quiconque otia kombo na yo. Alléluia. Moto nyonso ya kondimela ye, akozala mosika na Nzambe te, me pene na Nzambe. Alléluia. Bien aimé soko pene na Nzambe, na problème yo nango, est-ce que Nzamba ko soko yebisi ye, ako répondre yo te. Na mokili toza komona kutu ali pene ya président Tshisekedi, mais tala mbongo ya zanango, tala ba privilège ya zanango. Bongo yo wali mwana Nzambe, ondimeli Yesu Masia, wali pene na Nzambe wana. Boni na kosala te pa ina yo. Boni ko bimoni sa te bien aimé. Oza kozo ba décision ndenge na ndenge, oza kolela ngai aki irionu tokokende pa iwapi, mais tala nzela ya solo. Alléluia. Nzela yango yo bien aimé. Acte 4:12 est kolobana biso nini? Pona lobiko na yo. Acte 4:12. Acte 4:12. Celui seul qui peut nous sauver. En effet, dans le monde entier, Dieu n'a pas donné aux hommes personne d'autre pour nous sauver. Alléluia. Balobite. Eza la kombo mosusu te. Otoki kozula lobiko, pona problème na yo, pona situation na yo, pona onu sa kotungisa bomoi na yo. Eza na kombo mosusu te bien aimé. Ezali photo wana oyo lataka na tolo te, oyo batia photo wana chaîne oyo lataka na tolo. Yango te kopesa lobiko. Yango te peut-être et pas yo kendeke balobite, somba kayena bik, ba komelo rapport na yo. Yango te kopesa yo lobiko bien aimé. Obele kombo na Yesu Masia. Alléluia. Kombo na Yesu Masia bien aimé. Kombo na Yesu Masia, lolenge mukana na acte kolobaka na biso te. Eza na kombo mosusu te, pote tozwila lobiko, soki kombo na Yesu te. Mais lelo komona bato ebele aye kosambela kati sikoyo. Metanga kobima kati sikoyo, akena lukuna, akena kotalisa makambo. Ba yebisa yo ya mingi. Mais aboutissa na rien. Et puis sa solution mon côté. Bien aimé kangama na Yesu Masia oyo, yango na lobaki te, motema na yo etungisama te, komi tungisama te, metalela ye, yakana mikumba no nyonso epai na ye, pota yebi problème na yo. Alléluia. Solution elobele ye. Eza na moto mosusu te, yango na bakoloba te, libanda na ye ezali kufa, mais kati na Yesu, c'est ça la vie. Bon moi. Mais babingi lelo oyo, toyedi kososola te. Babi ke solution mokili ya libobele ye. Et ceux qui retournent sur Motuna Oyo, ceux qui sont solo, Yesu a dit solution à Mokil. Alors, ni ne souhaitez que tout sangai. Ceux qui sont solo, Yesu a dit Kisaka, solution à lier, bon, ni ne que sangai. Maladie chronique, stérilité, chômage, et l'on ni ne que sangai. Déception, et l'on ni ne que sangai. Pour te namoni nzela ya solo.
pote na kundo na moni zelo na kwiko lekela ya solo ya ngwana nini ekotungisa nga lisu na mokili oyo eloko nini eloko mokote pote ali solution ya mokili bobele ye esenge na nga na mitike epai na ye esenge na nga na mipese epai na ye esheki te moto ekolembisa ngai stérilité te moto ekokabolanga na nzambe wana déception te pote balobi te ye nde moto abikisaka kombo epesameli biso elobele kombo na ye alleluya kombo na yesu kaka kombo na yesu kaka me na biso esengeli kaka tozala na kondima epai na ye la foi en Jésus-Christ tozala na kondima même eza koumela bien aimé tozalela kaka ye tolalaka pongi butu ateza molai mesuka nango tongo etanaka alleluya bongo likambo na yo yango na yo koloba kaka ete eumeli mingi soki eumeli par rapport à quoi et à qui otiaka tembe na mutu oyo koloba ete eumeli moso akoloba ke tika na luka kaka boye lokola libala eza koya te nakota ta deuxième bureau bien aimé kolekela nzambe liboso te mezala nsima na nzambe alleluya ate umeli bien aimé nzambe akokaniselaka yo akopesaka yo akosungaka yo akosalisa yo akotelimisa yo alleluya kolekela nzambe liboso te mezala nsima na nzambe tambola selo nzambe mushaza kolobaki ete ménopause wana yo ndoza kotiaka yango mosha lobito maladie oyo na libota na biso tokufelaka nango maladie oyo kutu ndeko nazalaka wana ya kufaki nango me ye ezali ye yo ezali yo alleluya yo kokompare na ye pourquoi okokompare yo na ye pourquoi yo yebi nzambe lelo nzambe alakisi yo nzela oyo esengeli olekela il a ouvert un chemin nouveau pour vous nzela eyo sengeli okota otambolela olekela de yango wana la foi en Jésus-Christ à qui irions-nous tokokende pa iwapi tokokende pa ya nani pona lobiko na biso non nzela yango balakisi biso le vrai chemin c'est Jésus-Christ balobi te l'église eyali banzela pona koluka nzambe mangomba nyonso oto yebi ezali banzela pona koluka nzambe Menzela ya solo eli Yesu Masia alleluya nzela ya solo eli Yesu Masia bien aimé kangama na Yesu Masia nde akokokisa liposa motema na yo nde akosepelisa yo akoyembisa loyembo ya sika aki irioni mukanda na Jacques ko bana na Jacques 4:8 Jacques eza ko bana biso ke to pusa na pene na nzambe tangu toko pusa na pene na nzambe nzambe ko pusa na pene na biso alleluya menelo toko mona bana na nzambe asambelaka aliko pusa na pene na nzambe te ya sepelaka kaka ko pusa ne pa ina banganga ya sepelaka kaka ko pusa ne pa na ba marabu asepelaka kaka ko pusa na banzela bandoki alleluya non bien aimé mais nzambe ko bana biso to pusa ne pa na ye to pusa na pene na ye ye pa ko pusa na pene na biso. Et ceux qui te commis pene na nzambe wana nini ekotungisa biso yango na Yesu alobaki na biso te mitema na biso etungisama te soki tokotalela ye ezali biyano na biyano tokozala bato na esengo bato ya kosepela lobiko ekobanda kolanda biso alleluya problème nyonso toza na yango o libala o voyage to nini yango nde kolanda biso tokozala ntango so ya koluka yango te alleluya pusana na epai na nzambe approchez-vous de Dieu sokola motema na yo tika banzela wana ya mabe oza kosambela olobi te nayaki nako diriger groupe moko intercession nako diriger adoration nako sala boye mais soko bimi okelisi na nzela na mabe oya banganga kisi yango na nzambe akolobaki to purifier mitema na biso alleluya bien aimé lobiko eli ya pété le biko eli a pété pa ina nzambe mais ali kaka biso lolengi to kozula maloba na nzambe lolengi to ali kosala nango bateye bele baleki kate sikoyo batalisi biso ndenge nini kala na biblia bato babikaki na kondima kaka totali histoire ya balazar basara ebele kuna batabita banani nyonso tu bazwaki lobiko mais lelo Christ alobi na biso nzela oyo esengeli totambola. Il a ouvert un nouveau chemin. Nzela ya sika. Totika nyonso ya molili oyo esengeli te.
Biso batoko tuna, à qui irions-nous? À qui irions-nous? Ya solo. Réponse dans Apocalypse 1:8. Apocalypse 1:8. Le Seigneur Dieu dit, je suis l'alpha et l'oméga, le premier et le dernier. Je suis celui qui est et qui était et qui vient. Je suis le Tout-Puissant. Alléluia. Motuna otoko tuna kakate siko. À qui irions-nous? Toko kende pa ya nani? Toko zula lobiko wapi? Toko zula mabale pa wapi? Maladie na biso ko sila lolenge nini? E pa ya nani? Mais Apocalypse a bisote. Nzamba zonge sili aspesi ngai na yo e ya nokate siko yo. Alobi na li ebandelikwe suka. L'alpha et l'oméga, le commencement et la fin. Nazalaki, Nazali, pena kozala libela na libela. Alléluia. Nazali le tout puissant, likolo na nyonso. Azali kolo ya ngambo yo kendeke wana. Azali kolo ya muto yo kendeko consulter wana. Azali kolo na nyonso bien aimé. Azali kolo ya problème na yo wana. Kaka soko tiko ndimakati na ye, okomona loboko na ye. Alléluia. Esengel na yo mwana nzambe oza komituna aki irions-nous tokokende pa ya nani tokozila lobiko wapi tokobika ndenge nini tokosala ndenge nini mitune bele ya mwana Yesu alobaki na biso ne bandelite mitema na biso etungisama te. Alléluia. Mitema na biso etungisama te totalela kaka ye yo talelaka nani otalelaka noko me noko yo talelaka bayebisa yo kaka ndoki me yo tiaka tembe. Yo tiaka tembe, mais en réalité, on a mis ça la mabe. Mais yo za kotalela yi. Mais na webse poko na lelo oyo, lo lenge to tanga ki na Jean 3:16. Nzamba lingi mokili oyo mingi, apesi biso Yesu Masia. Alobi ondimela ye, ya ofele, ya mbongo te, mais yo sepelaka et pa baza ko kende kosengo, pona balo makambo na yo, yaka na 4 tonnes à 3 mètres. Yaka na kaina Europe, soma kaina big. Yaka na 5 chaises plastiques pour la bailler biso makambo na yo. Mais Yesu alobite ya ofele. Ya ofele. Mais batu basa ko kimaye. Batu basa ko kimaye. Non bien aimé. Talanzela ya solo, oya sengeli to tambola, pote to zala na kimia, pote to longa, pote to zwa oya li posa mitema na biso yango wana. E pa yo kendeke, ba pesa ka yo yango, o témoigner ka mutu wana, mais na suka nango ya kalaka yo. Nekilaka ko ya pesa ka yo wana, akalaka yo. Tango yeko beba, oyini. Alléluia. Non bien aimé, mais pas na Yesu qui les a dit. Pas na Yesu qui les a dit. Timothée pas inaye, kangama na ye, luka ye, nganga très bien aimé. Même abota na yo, kangama na Yesu wana. Même libala na yo, même voyage na yo, nyoso, eze pa na Yesu. Bible ko bana biso ete na ekulusu alonga ki nyoso tu. Eza problème na yo te na bosa na ki ekulusu bien aimé. Eza problème na yo ta bosa na ki nyonso alonga ki yango. Alléluia. Bongo boni motema ndeko tungisama. Pona bata balabala soki baza kolobaka balobaka na bango. Baza neloko kobakisa te, baza neloko kolongola te. Alléluia. Mais mokolo ezali o nzambe na yo oyo landaka ntango nyonso ntango akosala ngonge beti kaka bango bakobongola maloba na bango bakoloba frère sœur mema ngai epai osambelaka. Alléluia. Alléluia. Bien aimé, toza na nzambe solo, to na nzambe solo yango ndo ekobanda na nga nalobaki ke diable aza impoli mpo nalingaki te na telema nalingaki te. Non bien aimé, nzela ya solo ali nzela na Yesu Masia. Lobiko eza na maboko na ye, eza na maboko ya moto mosusu te. Oyo nyonso za koyoka la nyonso tout bien aimé, non ye libanda na Yesu. Ezali kufa, eza ba promesse mabe. Pote lelo ki koyoka yango, okei ayebisi yo, lobi boka ayebisi bino, lobi wana boka ayebisi bino, mais lobi wana boko kende. Papa m'a coupé qui l'obéit. Et bébé ça n'a mort. Alléluia. Mais Yesu te dit mais la coufa kata. Alléluia. Non bien aimé. Te. Yesu malam. Yesu malam bien aimé. Et Seigneur to kanga mana Yesu wana. Seigneur to kanga mana ye. Yende Seigneur li pona bomo ina yo. Marque ya solo.
oyo ki kotambola nango marque ya solo oyo ki kobetela tolo tenga na limwana na nzambe tala na tambolaka na Yesu nde soki nazali boye ezali Yesu soki nakomi boye ezali Yesu. Non, faut te témoigner Yesu wana po teza kosalela biso ya minene bien-aimé. Yesu alikisi ya solo pour la maladie oyo za kolobaki maladie héréditaire, maladie chronique, maladie boy na boy, balobi na ngai boy, bien-aimé. Tomoni ya mingi azui problème ya makasi, balobi ne traitement, faut au moins Afrique du Sud, faut au moins na Europe. Abandi koluka mbongo, ateki même le pam pour notre transport. Et azui yango pe accueilli. Ake kuna bo traitement pas akufi. Abozonga awa na cercueil. Mais yo zali katensikoyo na même maladie le sambo kaka mbuta kimianzi katensikoyo otelemi alléluia. Bien-aimé kangama na nzambe wana azali na bomo bien-aimé. Ba dépenser ba mbongo ebele mais yo le sambo kaka oyo mbongo te nini te la foi en Jésus-Christ. Kotia moteme pa na nzambe oyo. Mais ba mingi toza ko ignorer. Ceux qui te y a to sangani, tangu to kobima, to za ko kende sina banzela ya molili, pona ko luka boye, pona likambo songolo. Nini oyo memaki awa, oyo nzambe ya kati nshiko kwa kosala mote. Eloko nini? Azali complet na nyonso. Akoka na nyonso. Ndenge to tanga ki na Apocalypse kuna, ali tout puissant. Donc li corona nyonso. Ceux qui te disent histoire à Lazare. Lazare wana babela ki ndekone Marina Mar baluki nani baluki Yesu bakuta na Yesu baebisi Yesu ki tala ndekona bisaza ko bela pasi makasi vraiment di okende ki wapi boy na boy tala nani boy ya bi ko bitungisa te alléluia ko bitungisa te maladi na ye ezali pona gloire ensemble et monana alléluia bien-aimé yo palikat ne sikoyo peut-être le problème nango ezali pona gloire ensemble et monisama. Comment on a duré nangote, comment on a grandeur nangote, mona kaka nzambe wana oza ko sambela, mona kaka nzambe wana oza ko tika la problème wana, ezali pona gloire ensemble et monisama. Non comme tout ça magate bien-aimé. Comment on a été engayi, kozala makanisi wana te maladie na monika ke ko boma ngai, maladie na monika ke ko sala boye, lokwa na zape na mbongo te, wana makanisi na yo. O Satan za ko memela ka yo. Mais na plein ensemble ezali ndengo na te. Plein ensemble bien aimé ezali te. Et sengeli o vivre bilaka na ye. Et sengeli o vivre yango même ti na 90 ans o vivre bilaka na nzambe. O umela, o salela ye comme na nzambe e kumisa alléluia. Longo la makanisi wana. Oza mwana elaka okokufa lobite. Okokufa lobite bien aimé mwana elaka. Nzamba yebi yo aza ko bomba yo yango na lobaki no ne bandelite motema na yo etungisa te talela kaka ye. Non bana na nzambe lelo oyo tokomi na panique moko na tango problème moko ezibiso boye na komi ko za makanisi moko ya mabe. Mona talela ka Christ wana na komi ko kanisa ko ezali ya ngai moko. Mais en réalité oyo ngana za ko kanisa nzamba yebi ne yango te alléluia. Mon amour samoni âge poussani à l'obiki ménopause za koya wana yo muto lobi yango mais nzambe na komi na point wana te nzamba lobite même nos 60 ans azali capable à pesa yo pe o ba seka ki yo ata ba komi na bana misatu mine a capable à pesa ba tripler 4 fois 12 malamo alléluia. Non bien-aimé longola makanisi wana talela kaka nzambe wana. Tout c'est dans le plan de Dieu. Nzambe ali le maître des circonstances. Nyon c'est la maboko na ye, ye moko ayebi. To sale la nzambe ba calcul te. Mais to kumisa kaka nzambe na ba position surtout oyo écoutez libiso. Alléluia. Amen. Tout c'est libana na nzambe. Jean 14:6 ko bana biso boye. Jean 14:6. Jésus lui répond: les chemins, la vérité, la vie, c'est moi. Personne ne va au Père sans passer par moi. Alléluia. Amen.
Jean 14:6 awa Yesu akolobete nzela ezali ngai yo oza kotuna aki irionu tokokende pa ya nani tokolekela nzela nini tokotambola lolenge nini me ya lobiete nzela ezali nzela ya solo ezali obeleyi alobi mitema na biso etungisama te lolenge toyebi ye tosepele te tomoni nzela kokoma na bokonzi na likolo. Alléluia. Non bien-aimé, non. Tant que tu as motuna wana pote makanise bele fandi kati na biso ngana na prostate na kobika la ndenge nini ngana na cancer na kobika la ndenge nini ngana na diabète na cirrhose de foie na kobika la lolenge nini atokutani bele tokomi koloba tokokende pa ya nani epa ya nani tokokende. Non, c'est là sur le Seigneur de tambo le bele ya ngoy. Le chemin Jésus-Christ c'est le chemin. Nzela oyo Seigneur le tambo là o kota na nzela wana o esengi lobiko ezali so problème na yote. Alléluia. Pote tangu yo so engagé tangu yo koti le reste ezali wa lipamboli ekolanda ka yo na sima ezala lobiko ezala voyage ezala libala ezala kobota ezala onyoso yo moko yebi ekolanda ka yo na sima pona yo eloko ezali kaka ete otonda okumisa kombo na Nzambe. Alléluia. Mitema tungisa lisusu te bien-aimé. Mitema na biso tungisa lisusu te bien-aimé. Christ a fongoli nzela ya sika. Il a ouvert un nouveau chemin. Chemin na fongoli yango pona ngai na yo frères et sœurs. Bien-aimé. Pona kosukisa to mukana na Hébreu. Hébreu 10 38 à 39. Jésus dit, celui qui croit en moi est juste, et par là il aura la vie. Mais il retourne en arrière, je ne mettrai plus ma joie en lui. Nous ne faisons pas partie de ceux qui retournent en arrière et qui se perdent. Nous croyons en Dieu et nous serons sauvés. Alléluia. Awa. Awa bakolo bana bisoke. Yesu akolo bana bisoke. Celui qui croit en moi est juste et par là il aura la vie. Samba bitakolo bayango. Oya sadi kondimela ye. Oya zali kondimela ye azana bon moy. Est-ce que yo ondimela ka Yesu Masia dolengo yo vandi kati nesika oyo ondimela ka Yesu Masia? Est-ce que ndenge vandi kati siko ondimela ka Yesu Masia ali Nzambe? Pote na biloko nyonso za kotalisa kati nesiko ondimela ka ali mokonzi ondimela ka ali Nzambe soko ondimela ka ye tikete bo moyeza la kati na yo tikete Nzamba pambola yo. Mais babakisi na se balobi ete mais s'il retourne en arrière pona oya bali kozonga sima elelo ezali nini aya Samuel Yesu Masia tanga kobima ayoka kisango nganga moko utaki na plateau de bateke ana kende kotala lobi ate akende akokende nzela na molili yango na bakoloba ke retourner en arrière Nzamba lobite na ba oba zali kozonga na sima Nzambe akolongola esengo na ye kati na bino o bozonga kana sima Nzambe akolongola esengo na ye kati na bamoko na moko oyo bazali kozonga sima. Alléluia. Bien-aimé, tala yango malamu tolobaka mingi l'église mingi oyo esengaka bakaye na bik biloko wana. Tala ba église wana tala bandeko oyo bayaka place wana mingi en réalité omonaka esengo eli kati na bango. Non, bien-aimé, tant que tu as kozonga sima, tant que tu as kokota babiloko esengeli te, o tu as kotia Yesu Masia en première position te. Nzamba lobite akolongola sengo kati na biso. Tokozala batu ya kolela lela tango nyonso tu. Tokozala batu oyete ko luka banzela ndenge na ndenge. Bakoki koloba na ngai te ana lopango oyo moto moko la kawana salisa kaliboke moko boy na kei. Aba lobi boy na boy na kei. Aba lobi boy na kei. Pote sengo ezali lisusu te. Mais balobite ezana kombo mosusu te pona lobiko ya yonanga ezana kombo mosusu te pote to bikela soki kombo na Yesu Masia te. Alléluia. Kombo na Yesu Masia kaka bien aimé kombo na Yesu Masia kaka
Et il y a une Bible qui nous ne faisons pas partie de ceux qui retournent en arrière. Bisoba auto alikate sikoyo, auto moni nzela, auto yebi nzela, to yebi te Yesu Masia, yende mobikisi, yende oya sengeli pona bomo ina biso. To zali so batu ya kozonga simate, to so batu ya kobunga bunga te, pote si to moni nzela, mitema na biso ko tungisa malisusu te. Mitema na biso ko tungisa malisusu te. Mitema na biso kotungisa malisusu te tokomi kotalela kaka nzambe wana e na nzela na nzambe wana nde tokoyeba kozwa lobiko alleluya na nzela na nzambe wana o biso tondimeli o tomoni nzela solo esengeli totambola nde ye wana tozana kondima ete lobiko kati na biso ezali quelle que soit maladie, quelle que soit grandeur nango, quelle que soit origine na yango, même nature na yango, mais na kombo na Yesu Masia ekokumba maka. Ekokumba maka. Même balobi na ngai te, libala na kende, na kobota te, mais tango na kangami na Yesu Masia wana, tango alobi na ngai te, motema na ngai tungisa malisusu te, na kotalela kaka be ye, na zali kaka na sima na ye, na kolandaka ye, pasi to bisengo na komona ka ye. Même na une déception, ezala na mosala, na libala, partout, mais na kotalela kaka Yesu wana, na kotalela batu na mokili te. Même maladie yango bakoloba, maladie yango soki ndenge nini? Problème nous c'est qu'il faut surgir na vie na ngai. Oya ki ko déranger cœur na ngai na komona yango te. Mais naza komona oya kufela nga na kolosi. Oya lakisinga nzela, oya pesinga ikimia. Alléluia. Yesu Masia mokonzi bien-aimé. Tokangama na Yesu oyo. Yesu oya zali ku. Yesu oya zali nzambe. Bien-aimé, ceux qui ont dit magate kali nzambe, yango ba kotuna bisona. Est-ce qu'on dit bakete Yesu ali nzambe? Pote biloko ya boyi. Makamusi ya boye, banzela ya boye, lobiko ya boye, kimia ya boye, nani kaka kosala? Nani akosala yango soki Yesu te? Nani akoki kosala yango? Et yo za ko contester que ali nzambe te. Non. Yesu ali nzambe. Na sepelaki na témoignage moko ya mama na ngai disciple ya awa. Abengisaki ba seme ki na ye, abengisaki ba nani tout semaine, bakipaki yete. Bayaki en retard. Mais yemoko elongo na nkolo wana toza kote ya tongo ya poko na lelo oyo basangana ki na nkolo babondelaki kola memelaki elobiko. Alléluia. Tikete nkolo na memelo elobiko na poko na lelo oyo. Tikete nkolo na pasale na poko na lelo oyo. Tikete nkolo na longisa na poko na lelo oyo. Tikete nkolo wana kota makambo na yo alongisa yo apesa yo vie na kombo na Yesu. Amen.